Ouais, bonsoir, Banamounate, bonsoir, bonsoir. Les Kangoo, y a Papi Mboma, et ça les passe, puis ça les bosouni. Et ça les bosouni, ma casse. Papi Mboma, autre bar à la mingité. Franchement, nous trop déçu. Nous avons déçu ma casse, trop décevoir ma casse, y a pien. Et puis, il y a un autre qui est là, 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 il y a un autre. Bah si j'arrive là aux autres bah chemise bah leni ngana yebi la kaoko na yebi wapi na ba Congo voli mezate bozo kangate voli mani na nusu nzambi na bino boyo kangate oh voli mwa bono blanga voli mfoli bozo kanga to bozo kangate. Il y a papi mbou comprendre Tozo yo kayo. Mais ba o bazo yo ka nga ite, hein? Boulou ka ba téléphone ya bien. Hein? Oh. Bon, c'est qui peut vous arraper, na ba mboka ou yo réseau zara bien te. Ba na monde entier, nga na yebi papi mboma. Bo li bisanga, hein? Bo mo nenge beauté, hein? Beauté, hein? Vous sentez que na komi pende, hein? Beau gars, aussi. Ba na monde entier, nga na yebi papi mboma. Vedi na yebili papi mboma oya bino bozo bi ngai papi mboma tenga na yebili na seri oya pieni pichen bozo mpwa nga na yebili ya pichen vedi na yebili na koma papi autrement dit pichen bozo mpwa na yebili na koma pichen de pichu bozo mpwa nga na yebili na koma papi mboma te papi mboma nzamba pamboli yo. Ok, Kishasa, Moutou et Sala, qui veut dire Moutou monteur, Moutou montre, hein? Moutou ordinateur. Nzamba pamboliyo, au koti ba classe na yo, au zui ba diplôme, au bandi malé, mais ti, ne ba loba ke mwana mobali, y'a papi mboma raisonné, quoi. Y'a pitié de raisonner, c'est Rwana, au outil veut dire. Quartier la ville où elle est colo ou non, mais ils ont la caté. Il faut attendre 6 km pour tout comme maï. Et on nous a la gomme. La gomme où elle vit, ma on a venu missionner bata. Série où on a ya papi. Les loyers pour tout ya papi. Oh, mais li pour bala ya papi, mais vous comprenez que. Et loko oye sale ke papi mbo ma vidi ya pichen ou ume la nzo ka uzaka mbulu ya basi nga na yebilo na makambo te yango ba lubaka tonga oye bungi na lisano tonga oye bungi na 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 tonga oye bungi na kati ya farini bo luka wana kati ya loso te bo luka tonga wana kati ya farini buso kompwane. Nga na yebili ya PM na yebili kuma papite na yebili kuma pichen vili PM pichen muso mpani tonga uyo ebungi na kati ya farini balukako na kati ya saki ya matesu te balukako na dunga na kati ya farini po ebungi li wana ya papi ezaka nzambe afuti ukaka uyo bandai kusala. Kala wana obana ya mwasi te poa nyongo na mwini tala mwini ya bato ba teya ka so mwini mtazo teya yokai fungona matoi mibale yokai
Nous avons exemple, moi, mobile, oyo, nani, oyo, Zaki Mwekasa, ce qui Zaki Mwekasa, moi, mobile, wana, a kota ba na basi na mitu, na ba discours, veut dire, na ba belle parole, tellement, tu vois, on est, bato bongo, azo pesa ba conseil ya makasi nzoka na ndako na ye moko moto eza kopela se kopela yango balobaka pasteur nyonso ezaka ba exemple pasteur soko asambeli moni pasteur azo bimisa na demo na bandimi na eglise yoka se ba demo na bakenda wapi bakendaka epa pasteur yango monaka ba pasteur ana mwana mwana ndumba ana mwana mwana muibi ana mwa mwa ya pede pasteur soka koti bana mibali peda zanga na kati ti pasteur soka koti bana basi ndumba zanga na kati ti vie na ngai pasteur soka koti bana mibali swati muhibi me pede akoza na tepo pede za esprit za vidi quatre multiples ya de ba démon ndenge balubaka ndenge na katikati ya bible vidi pede eza na nyama oyo azali septième bête après les crapauds pede azali nyama mboyo oyo azali septième bête après les crapauds bon na net na site na bima na sije ya papi bana monde entier bana mwana mwasi oyo monike ya filmé ya papi azape mo ya papi mwasi wana azali mwasi ya pire ya master papi osomona yango balobaka ata obombi ota ibaka ata obombi likambo likambo na ebima akaka nzoka yo ya papi odobaka mwasi ya master na yo quel niveau nga yango pe na lobi master papi yo pe kende ko dobe mwa sina ye o ya kuti ko bana po il faut que na ngo bongo po e kenda bongo mwana mwasi o bomoni ke a filmé tala ba tala ne ba trike yo ya papi mwana mwasi o ya bimi na ye azali mwasi ya pe vidi tango ba kenda na mboka wana Swiss wana mwana mwasi wana papi mbo makome la kananda kuwana pidi pire master ya mbali wana nzoka na sima yo uzo dubaka susu mwasi ya master na yo isa nini vidi uza seche libet apre le krapo uza kuma seche libet apre le krapo uzo kompano uzo kompano ya papi tala respect nyonso oyo bato bapesaka yo papi mboma respect osambwe kala na 24 boye olamwe kala na ntongo boye osambwe tala niveau eza soni otobala ya papi yango wana mpe obanda kobala noki te papi mboma azobala noki te mpo mobulu ya basi eleki ceki yo oza na nzoto moi ya soif papi mboma seki ngaso na simbi yo veni na likolo seki likatano ekotelema mpo wana nzoto soif video ya pamba mwasi aolakisa okala mabe la pamba likata esani bino bajournaliste papi mboma yo oza na diplôme nango yaki journaliste soki journaliste makambo o wana boteyaka ango botika kobengaka na bavideo botika kosimbaka baimo papi mboma yango nga na lobake bato oyo bateyaka bato botika masumu bango moko mami yango balobake muyibi ntango ozomona muyibi azoyiba eza elo moko héréditaire vidi akotransmettre yango na bana na ye nga yango na lobaka so moni bato moni paster azoteya bamilimu ezobima bapede baozonga mibale bababa balobi bakoka batelemi bamilimu nyonso wana oyo ezobima na eglise baokende wapi bimbo kati soko milimu ebima milimu wana ekendaka wapi
et que passe mon sous-sauté et que nananda ma pasteur. Je suis mon. Bato moni ba papi mbo wana basa bato ya pitié ni pardon PM basa bato moni baso te ya papi mbo ma ya papi ote ote ya kamas oso te ya mas oso te ya mokili journaliste moko compétent journaliste moko intellectuel nzuka na sima télévision me dit soka ba kati caméra ozi olongo ni pantalon ou la ki coupé ni boxer na kati on a tiré la gomme on a tiré mon polo na téléphone allez obimi na se yo comme tambo na vini ko luka basi mawa mingi ya papi mawa na kuke kota la vidéo na o defoté nga na kana kati na vina na ko mo na nzoto no papi mboma ah obiki malgré hein baloba ka mobale ya sambo kati malgré mobale ya sambo kati papi etolomo umoni yango wapi wanize etolomo te eza juste azui kamera azume yango pena bien de bon moi te tolo etolomo nene ya munene malongani ne sawana hein ya papi mboma oza mobali oui o sepilisa moi so kote pena to Soule. Mais crédibilité, réputation, y a papi. O tiens, mon wap. Y a pas que vidéo na ouane y a papi. Tout batouba ko banako rapi la kayo kaka yango. Soko lika na biwan na ba commentaire vidéo wana eko zanga ti. Donc, nene zawana na ebite kouma na soko wako comprendre ti. Qu'est-ce qui s'est passé? Moi si à master na yo. Na yo, na moi si wana waka ndenge moko. Yé pe a trompé mon bal. Yo maluba ke. Mama yé. Moi si atobotisi bana 50. OK, ou se katé kaka voisin. Donc y a papi. Donc eh pa do basi a pour ifuma. Amina ke na mabuluka mbali libanda te kaka kamaradi ya mbali nanga siko mwasi oyo uti kubana papi mboma yepi batindi la ke video ana tala ni va Sony ya piche uto uti na bavi ya pasi umani papi mboma wana bine bozumu na wana bine bukume papi mboma tala boye mi famille ba uti na mote wala sozo mo no ne isa na mo bido mo boye bido ba fi a mo boye bi le kata oye pa sa uti te nga ibi a papi e so ko mo ni ne nga zala ke o lo ba ke ba se ka mo na mobile te me so ba ze photo ne ya kala na ya lelo to ka bo go se ka po isa pela deux personnes différentes. So ma mbi ki Israel iye bondi mati. Ma pi ouwa, ma pi kouka. Bon, je comprends. Seri wana pi bat bazale ma wopi pop makase te. Nous so comprends. Seri wana bat bazale ma wopi soule makase te. Bat bazale ma wopi saite. Bat a prob na epok wana bazale ki na bangote. Nous so mon. Non, c'est une vérité. Yo okina epa master na yo ya papi. Nzoka mwasi ya master na yo obi masuna ye. Makamunyozo yo te ya kabiso ya piche. Om, vidi om, yo mwa lupaka, non. Ozo mwona serye. Ozo mwona mbali, alati vest onire mtazwa vi. Alati costume onire senateur mwoboye, onire ministre. Nzoka, bozo befali na nzoto wana, ozo wa idete. Ozo mwone, costume, me bo bolole, bo nyama, ya papi, oza mbali, wana pena mkubo ya pena, wana pena, oza pena mbali, me, oyo sa sifi pa, reputation, yo za journaliste ya papi, wa journaliste,
skuta la poto poto oyo te na fa midi ozi ozi famille na yo ezal ko la poto poto ozi o l'église sukali o l'église sukali wala obanda ko bala pe no kite o vi oyo vi di na no si se ko sa la vite sali vi o sali vi ke papi yo za journaliste. Ndengini bako utrike yo. Ndengini okumi salako. Ata tu baposa nzoto ango. Ngali ango na zolo bakaka. Tonga oye bungi na kata saki ya farine. Bolu kongu na saki ya pomme. Na saki ya loso te. Bolu kongu na kata farine. Yonga na lubaki ye. Iye alubaye ba lela ete. Ebe masoso ezaka matanga te. Monde lo bien na katikati. Même ko balia ka mama ya soso. Bana soso ba useka na bango, ba bete ki musoni, ba onye za musu na mama na bango, ka po sa pamba ni ba loko ni. Bana mona deza pasi. Iza pasi, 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 pasi. Ya papi, na ko soutenir yo te na bango, na ko lobate ke je te soutien. Na ko soutenir yo te men, sois fort. Ozano mobali, mobala sambora na ete. Mobala sambora te. Koutone ozawana. Okomi sou na basi e belé. Po, basi a pari. Mamou bata la ka. Ezaka mounen. Ezaka mounen. Ezaka mounen. Ozana mbon, ozana mbon te. Ezaka mounen. Ezaka mounen. Basi a poto basa po. Na poto eloko ni nonso etika la aba. Eloko te kaka a par kaka. Kaka kaka. Yamo kaka. Yamo kaka eloko etika la. Ya papi mbo mamata na moni eloko wana nabi. Nabi. Nabi ik son. Na lo ono sa nabi. Nabi. Ya papi mbo mamata. Bibi ki. Na monika ke loko wana bi etumbaye ta saki na bi etumbaye pedi na longoli ba idenyo sama be na longoli ba idenyo sama be ona zaki ona mtu ya ngoba lobake ona mtu azoteya papa mususu ba mususu ba zo libala ye moko. Ce n'est pas la tête. Il y a papi mboma. Ok, vidi, combien de mariages oyo kendi? Ok, na vina yo. Mais ti lelo. Vidi, aussi moi si na retard. Y'a un mot le bal en moi. Vidi, aïp. Donc, oye pena classe na retard. Oye pina classe vidi na retard vidi na 17 classe manga 8 yo oye na 17 ta na suka baba ma classe si tondi ka no sapili kolo moi messi et do bana mo manike boya classe na retard papi mboma oye classe na retard baba et tondi ka na suka mo sapili kolo ka moi messi classe na retard ya papi mboma o bali na retard. Au bas du pain en retard. Au bas du pain en retard, y'a papi. Courage. N'a pas le bâté, non. Zala courage et bonne canango. Ozano moi la robali. Moi la robali à 100 mois n'a été, mais moi réputation kaka par rapport à image oyo pesaka. Au monde n'est ce que tu veux dire tu découvres veux dire vraie personnalité na yo nzo za mutu moya buzo ba makasi vous comprenez ya un mana lo bake so moni mutu ameli masanga comme na kuita zo lo ba boyo kae alo ba mama vérité asa ba pina vérité. Bonne soirée ya papi mboma courage. Ou sa mobali, bongi sa kana mama yambana, bongi sa kana mama yandaku, bongi sa tika makambu, oke pa kamaradi na yo, omoni mwasi na ye,
okomi obote peki sa nzoto na oya si nzoto na oya si papimbo ma peki sa yango ke soki moni mwa si etele makapa ma papa te kalime ba sentiment na yo kalime ba posa nzoto na yo kana lobi abona tandere sali.